Nga nzembo nalinga mingi kaka Fally finikanga liputa mama mosusu te nakalinga kaka yo nalingaka mingi ah. Esalinga plaisir makasi naza e nazelaka yango etali yo te kokota te kokota te esinga famille ebendaka mabe kata te. Fally ku ete elengi te nalongala linete te naboyi naboyi na ngai naboyi na ngai Fally ku Fally elengi makambo na ye yango oyo nga mutu na ye nga mutu na ye ya ntongo. Mobutu Aigle le king mutu na mutu akala mutu na ye. Mutu na nga ti mutu na nga ti Mutu na nga nini? Mutu na nga nini? Nga mutu na nga Fally paro computer na ngai. Nde osone na Fally, pourquoi pas osone mpe na Ferre Gola? Te nazala problème te ye nalinganga te Ferre pa alinganga te ya solo. Esengi eta pardon. Non, osengi pardon. Oh, nasengi pardon. Aza mis Ferre, j'ai des nuances, pas perdre. Te moto aka moto nanga te ye alobisanga nga sute tilo mpo na Fally nasala tu nakomeli tosola boya na ye ntango naza kosala mpo na droit chemin. Toshoka ye mpe trop yango moninga misalaka na kanda na yo. Bakosoki ya nini yango ya mama nduleti namonaka efala alinganga. Kala tomoni mambo ezongi lisusu ya Eliane oyo. Tika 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 yaya, toza na baconfinement osengeli. Eliane, pasteur Moïse aza na sazolela ndeko na ye, azalaka pasteur monene, azalaka mosalela Nzambe. Eliane ezalaka nini? Ezalaka nini eleki na nga mwana kutu ya mwana mpo mwana na nga azokokisa 26 ans le 22 jours, ma fille 26 ans. Nga alobaka na ba age mafu. Eliane, nga na oloba boye, Eliane Abisaki so azoreglaka aza bien te. Nga nazomona kote azoregle ayepela nga natala makila nga nayebaka mpo nga na reglaka te lelo fo na regle ti otoada ti. Depuis France namoni LK Lionel Kambi, namoni mpe Francis Chako depuis Londres, napesi oyo bambote bisika ozali. 20 jours toza toujours na actualité, ozala mpe vérité mambo otaki olala. Tomoni mambo ezongi lisusu ya Eliane oyo. Tika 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 yaya, toza na baconfinement osengeli. Eliane, pasteur Moïse aza na sazolela ndeko na ye, azalaka pasteur monene, azalaka mosalela Nzambe. Eliane ezalaka nini? Ezalaka nini eleki na nga mwana kutu ya mwana mpo mwana na nga azokokisa 26 ans le 22 jours, ma fille 26 ans. Nga alobaka na ba age mafu telaka bebe te mwana na ngai déjà aboti mwana koko na nga le koko na nga le 27, le 27 avril au lundi koko na nga 8 ans na koko na nga mpena akokisa 8 ans. Koko azela bavideo po aza future chanteuse, future Beyoncé, azozela bavideo na ye mpena esala bien. Bobengi koko na bango vie nzora na 00243 code ya mboka Wili Michel 81 99 088 65. Bafano ti bolingaka vie nzora so basali koko video ekosala bien. Anniversaire nala eza le 27 avril. Eliane, nga na oloba boye, Eliane Abisaki so azoreglaka aza bien te. Nga nazomona kote azoregle ayepela nga natala makila nga nayebaka mpo nga na reglaka te lelo fo na regle ti otoada ti le 23 so nga ti avant le 30 fo na regle. Makila mpe ebimako. Makila ebimaka na regle ti ona reglaka nde nazala. Moto omeka mpo kozwa mpe zemi. Nakalkila badati wana nasala nasala nakalkila fo calcule mwasi fo calcule mwasi kotala calendrier. Banga mpe zemi. Nabanga zemi te yaya, nabanga te yaya. Yaya nabanga te moti tino nabotaka te nabangaka. mpo na calculation nabike na regle ti ba le 27, ti ba le 27 fo na regle. So na regle ba le 27, à partir ya ba le 28, so na sisi kaka regle nango aza kuna baswana. En tout cas, Eliane, pasteur azali na papa. Ntango ozalaki na basentiment na pasteur, alobaka mpona lelo ozala koyebisa biso ntango olia na bambanga, okota na hotel, ozala l'aise, bozalaki à l'aise. Mokolo moko te obetela biso lisolo. Ntango kaka bosui baproblème na bino, boboyani, okoma ya pasteur boye, okoma ya pasteur boye te, eza bien te. Oza mpe mwana mwasi, oza mpe na bavino mpe okosalaka mikolo koya. Azali moto bozalaki na ye, protege ye, toyebi lobi vi te. Et puis pasteur aza nano na se, baparke ya Gombe ezosala te mikolo toya na confinement. Mboka eza malade, monde entier eza bien te. Elia, monde entier eza malade, monde entier eza malade. Tika biso topema no makambo pasteur. Nga kutu nayebi ke na mona susu baonaka befasika lomo balobela yango te. Baza su te, babebani ondire na Pascal. Parce que loba po moniki kuni loko koloba te ya moto mayele vi aza maître, amoto mayele makasi ya Francis Kalombo. Amoniki kuni loko koloba ezalaka te. Nayebi te Eliane soki alingaka nini, mais nayebi ke eleleka nango bien. Pasteur ye moko amoto mayele. Voilà, ntango ya mayele wana apesi bato tout oyo alingaka vraiment ndeti otanke mwasi po asala ye so conférence de presse, asala so makambo yango. Te, eza kutu makambo na ye te. Baconférence de presse wana eza makambo ezali kuna, eza makambo te. Tomota yango lokwa banovelas, totalaka série boye, série boye, série boye te. Arespecte wana, ye aza mosali na Nzambe. Na nsima pasteur Moïse, bato basungamaka ebele, bato bazobika ebele bamaladi. Ezosala lokola esaka bien te, esaka bien te. Aza pasteur na so monene na mboka, esala bien te. Nalinga pasteur Moïse Mbiye, nalingaki trop. Nga asamba na catholique epa abe Ige Ndongisila Ndombele. Namona ye mpe kala, napesi ye mbote. Namona WhatsApp tosololaka. Il faut to respecter basali na Nzambe. Bango baa banzambe te, bango baa Yesu te. Yesu kaka moto asala mour te. Bapasteur basalaka, baa bato, basalaka mour, baa bato. Ayebaka nalobaka, Elian, ntango alaki na bisengo, ozalaka koloba na biso te. Faut kosala baconférence de presse ntango so bauti hotel. Oye mpe lelo toutaka hotel boye na pasteur Moïse, nivo asala yanga kitoko. Pasteur wana na be oloba yango te. Soki aboboyani ya biso, etali biso na nivo Frère bamanisa yaya, nazo producteur, nazo producteur ko. Nini ka baclip ngo osala, clip mo ya Ketalog. Ketalog, c'est Dega comment? Ezokende bien, bato basepeli ya na confinement oyo. Kinshasa bato batali nga, poto bato batali nga, baflavien Longo docteur basepeli, bana États-Unis, bafrère bamanisa avion nanga mpesi na producteur, le jeune producteur ya Blanchard Mafulu. Merci na bato tu bakolanda biso. Maintenant osenga na Jonathan Dario atiela biso image moko boye, nga na yo totala, oexplike biso image wana olobaki yango pourquoi mpe na temps oyo bazela. Jonathan, tiela biso image etozonga juste après. Eh, ba vérité, ba vérité. Osoutenir Fally? Te. Oh. Te. Point. Nasoutenir ye nde na motu nanga te, nasoutenir ye nde. Mais aza musique na biso ya Congo. Te, nasoutenir ye te, ata moke, ata moke. Oh, njora. Ata moke. Non, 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 non. Te, a motu nanga te, a motu nanga te. So lelo. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Tokolanda image oyo tomoni lobi, Fally alobi na Instagram na ye. Après 13 ans. Oyo kisali yo nde na ndenge oyo olobaki wana to bana na kana? Wana nalobai na kawana, ezaka bamicro na bino illustration babilobela ebongo te. Bamicro illustration babilobela, so tomoni micro ere mo tokoma tokoma babilobela bilobela. Fo naloba kaka, naloba kaka fe nanga elima na natala nga kaka Kasman le grand Mayas obala Geti Mpiana. Bon, wana ezalaka bamicro kaka bilobela. Namoni yango esenga na soni, esenga na soni. Kuna ntango okoloba ndenge na makambo oyo lelo tomoni Fally Ipupa asali video, atali nkombo Kisinjora après 13 ans. Oyebi, nalali bien, eselinga bien. Takas Mobutu Kukubandu Wazabanga Nana Kecho Mama Sese, respect aigle toka likolo kaka. Nga nse balinga mingi kaka Fally. Finikanga liputa mosusu te, nakalinga kaka yo, nalingaki mingi, esalinga plaisir makasi. Naza nazelaka yango, etali yo te, kokota te, kokota te. Esinga famille ebendaka mabe kata te te. Fally ku ete elengi te, nalongala ineti te, naboyi, naboyi na ngai. Elaboyelobela fali gu fali elenge makambo na ye yango oyo nga motu na ye nga motu na ye ya ntongo nazelaka nazela te mpo na nini efali o vie na yo motu na yo respect mobutu mokonzi kinga omoteki wata osepela te otiki wata oh, ya motuna leketu kasi aigle ndenge lela na nkombo afali lelo kombenga fali aigle leketu oyebi na vie hmm. euh, naloba boye wata aza no tata na nga aza mama na hmm. nde totelemi nga na obo omoni wata mpo hmm. natika eza mpasi oyo asali mwa ndambo nazali na moke na famille na nga tona baconfinement mais akundi mwana ya petit frère auti okufa ya 20 ya mwasi ebelanga cynthia mama kutu na nga auti okufa wata akundi ye mwana grand sœur azalaki na prison makala wata abimisi ye wata alesa nga wata abokolaka nga epuis poto na ngai liboso na ngai nakende ya turquie nalobi yango hmm. ezali wata kosala polémique te oyo ezali 2020 nabaki topesanaka mbote tosololaka ekozala bien eza teke nga nakotika wata te nakotika wata na ngai te mi ange mi demo fo naloba reconnaissance esalaka bien fali andimi yango nalandi ye ngai moko nalalaki soki 21 heure courant alaki te bato bakomeli ngai bamessage ebele ya tokobomana nini toza bana papa moko bana kofi olomide toza bana towuti esika moko yanga na souffrir na droit chemin sikoyo fo naliati Chéri, finika nga. Ba jouer mbaki mosusu. Ngai nga kala linga kaka oyo. Mosusu. Oyo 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 ayupi ye. Oyo eh oyo ayupi ye ke lelo eza kaka. Fali finika nga liputa. Bino lokete na. Fali finika nga liputa fali. Mosusu nde nalinga kaka yo. Eh. Ata baleki yo na kote. Banzembo na nga. Eh. Nzembo liso ya yo lisusu ezalaki kuna. Eske komona mapata eza komona nga oh, mapata eyebi nga amoure eyebi ke uta na botama ah, wana banzembo na ngai baorgazi batante eh. aigle res ah. mobutu aigle le king moto na moto akala motu na ye ah, eh, eh, motu na nga ti eh. motu na nga ti oh. motu na nga nini motu na nga nini nga motu na nga fali paro j'ai des nuances papa Hervé motu na nga te ye alobisa nga sute tilo mpo na fali nasala tu nakomeli tosola boya na ye ntango naza kosala mpo na droit chemin hmm. toshoka ye mpe trop yango moninga misalaka na kanda na yo ah, bakosoki ya nini yango mama ndula eti hmm. namonaka efala alingaka nga kaka ti lelo mpo ablokanga te ah. lelo monaka ye ti eh. namonaki na face na whatsapp natalaka ye hmm. heure tu natali aza pe natali aza pe moko natali na instagram abeta gite mwa mandefu ekoli natali ekalabi adikape oyo moto na yo eh, donc bino tu bozalaki pembeni pembeni wana bofongola nzela ntango mm. kikapa koya amona vie nzora mm. eh, après 13 ans ah. botika biso pardon après 13 ans pardon botika ngai oyo computer na ngai oyo computer na ngai nde osone na fali pourquoi pas osone mpe na ferre gola te nazala problème te ye nalinganga te fode pa alinganga te ya solo esenga eta pardon non osengi pardon oh nasengi pardon aza misia monene na mboka tete osala pardon te ye te ye te oh, aza ngai osali hmm, osenga te oh nosenga te pichu base merci beaucoup nzembo asali te tunanga nini hmm. ah, ya na souffrir to mokolo nasali vie nanga asilaka te hmm. bato banga bakomisa ye le passé mais aza toujours présent ya robert caps kapangala lomba na robs motema lisete lokangi kala mingi te na otalo na jeep semaine prochaine nakotala yo na jeep en esprit musicien nanga debloso bakunga souffrir nanga azwa kete caps kapangala lomba na rolls vie asilaka te mpe akosilaka te mwana nzambe ya robert merci vie natika no makolo vie nalembi makolo nalembi nasi natuni na bakarte ya 3 vie ya biso oyo ya rouge kala mingi tokomona nga kala mingi tokomona vie nzora nzembo asali ya kitoko merci na patience mukendi longue jambe ya christophe mbenzu merci na leli muswamba ya kalutiti na yala bino tout fort merci na ya nanga robert hmm, ya robert hmm, lokonda rl na lela fort. Ye ale moke mokulu tolo ma cravate. Baya Robi Vomba display en couleur basepeli. Ba Jean-Jacques Panya Bogar à Genève basepeli. Baya Guilhem Mayindo apesi nga conseil premier message. Nzoko nalandi Fally boye azalaki mutu na yo bosololaka bien. Esali biso tout bana poto. Esali tala soit nazwi 1000 messages na WhatsApp na nga. Non nazwa te. Tous les deux WhatsApp na nga. Messenger na nga na micho na kotanga te. Instagram na nga na oketanga te. Twitter na makambo oyebi ke heure ezo manquer faire so maka ospa elio c'est que eza problème. Nga na makela nga fere te. Nga za pardon, osenga pardon nasali ye nini? Obasenga pardon boso osali likambo te. Osalema be bomanka ye mpona fali baseka ba. Non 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 manka te ba chrétien mike mike ba manque mais ezali. Wana ba chrétien ndule. Ba chrétien mike mike na okomisa droit chemin na oboya ba album na ye. Bosco yo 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 nzima nde mambo robina manka ye yo nzima bongo. Alaki aleki fere na succès yo nzimi. Susu. Nalobi nini? Robinho abaki aleki fere na succès. Robinho kotena aleki na fere. Kotena bana boya aleki na fere te. Aleki na fere te eza ba vie na biso ya ba ya ba internet ya nango normal. Mwasi na moko mwasi na nga manike aleka biso na ba vie aleka na ba musicien. Bongo soki wana wana oleki bato na succès. Oleki bato na succès te. Ba bébé tchor wana okoka pena komi na ba 1 million. Engesa aleki bato na succès. Elonga ba biloko na biso ba YouTube ezalaka nango moto azo moto azo cheke cheke azo kota kota ezalaka nango eloko moko te ezalaka nango eloko moko te. Plaisir nini na biso oyesa Fally pour nini pour kotala émission oyesa Fally pour nini le 15 avant na biso no merci na Biasaka Elvire motema Fleury Lubaki de Boga azalaka kitoko eleka ti omonaki na mosika nde nalulaki chaque jour nayebisaki neti ntango akoti nayebisi mobali ya pembe bogar sengela pembe ndenge aza na caleçon ne propre azalaka propre moko alokola nga so alipeka eza te donc nayebi te mombalo quelqu'un n'est pas propre. Quelqu'un n'est pas propre. Nte yo oleki te nte yo oleki te na bapropreté na bapropreté na bapropreté okata ngo kaka te okata. En tout cas, merci d'aller. Merci Konjura. Naolinga so Jonathan atila biso image moko boye. Nalobelaka si Fally te. Te ya Fally kaka ya ya Fally. Ozala esika mona moto moko Fally boyokanaka te. Problème eza makambo ezali. Et to Jonathan atila biso image atozonga juste après. Ba vérité, ba vérité. Te omoni Christ njo azonga oyaki na obeta o. Na pesi yo na promesse jour na oyaki na obeto. Na osala so blague te. Nga na obete. Na obeta ayebi ayebi mpe ndenge azalaki na obeta ye. Na osala kutu blague te. Na obeta ye. Njo atonda vumba. Aye omoni place avandi ayebi. Na omoni ba jeune ba pamba bozosala wana. Na obeta nga na masta no te. Tozala ba masta kala mais nazala su masta no te. En plus nga nazala lesbienne te. Na obeta ye. Nzambe azokanga makisi njo jour okeki na obete. Nga na yuma te tikeba. Tikeba nga na yuma te nga na nyama. Tikeba nga na nyama. Fally tia 100 000 $ na obeta ye. Mpo na kobunda boye te nga leta okanga nga na pratika trop. Bonga te babesenga nde bakotela ye. Esenga nde ayebisi. Eloko bokota abunda na nga ti. Mitike banga na elema. Nga na nyama. Ah! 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 Ah oui. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Voilà, tout le monde a biso osalaka no awa osilika olobela michi na erreur okota te michi aza wana yo koloba neti parce que olobela ayebi ke mokonzi ngai mokonzi azongi ayebi ke mokonzi azongi aza mpe na place ya kobengana ngai epa Fally te. Aza mpe na place ya kobengana ngai mpe te. Tolobela na mabe, tolobela na mabe, aloba kobeta nga na momi na ye te. Leketchou. Eh oui, beaucoup là, beaucoup là. Autour d'une question. Comment que soit déranger intimité que côté yo na la team nani pas pas nani ex team ozala bien. Fally. Nazalaka bien, nazalaka à l'aise. Voilà ndako na nga. Boye so aboyi sikoyo. Ah, ah, Mimi tike baboya ngai pa Fally. Oui. Mama présidente. Ok, so nga na banda. Eh. Ye azala kutu te. Eh. Ye azala te. Hmm. Eh yaya. Nga nde na ye. Eh. Nga nde na oboya ye. Oh. Nga pe so na ye pe ayo sala. Eza mama présidente na bino. Eh ma présidente so naza ketchup. Nga ma présidente na nabika moko na ketchup. Mama cc. Mwasa mobutu. Le king. Aigle. Moko na miti, so abike oya te oya te. Akoloba ne pete nga fala salon. Akoloba ne pete. Okese mpe eza ye te ye akolonga mpe longa nakendaki atiki mpe fali fali azokontinue ayeloko oloba mpe te eh. ingénieur mabia la jogo na nga na kati ya suisse wana ya te yo longi soldat français geneviève malonga i love you emma blanish menga i love you bino tu boyambi nzembo na nga keta love i love you na nzembo na nga gisele tati i love you wili lukanga le vieux kundulu i love you riche Samba maître loboko lokolo pichu base Merci. I love you Rosette Lingwa la Porsche champion Wadol papa ya bajogo mm. Wadolto wana mon vieux kwa lipasa vieux njora Gigi Amnase mama na Victor Abraham wete bia wete l'humanitaire respect na yo ina lela fo fondation excellence Joël Million yo yango wana masa na ngai euro dollar iwedi kilo ya te Fally alobi mais Kivu Lumbe alobi te staff ni alobi te mais soki ba telemi babi ke balingi pusana pembeni te apres alobi mais aza na posa te yo pusana pembeni yo soki mikotisa yo moko soki deja bango babi ke yo kopusa na te lokola alobaki kopusa te soki osani koloba mpe makambo na ye te alobaki na ye mpo loba mpo soki olobi komone bakangisi nga na ye mpo alobi makambo na ye te topesanaka mbote nga na wana wata na nga ifali aza ndeko na nga topesanaka mbote na sepe na mbote reconnaissance ezalaka bien areconnaitre ngai c'est tout atuma malobi mutu mpe mutu mpe mutu aza eloko oloba te nga mokolo yoka fali na kinshasa na kei akoloba mpe te mpo ayebi puissance na nga ayebi puissance na nga akoloba eloko moko te jacob ofando ya na ngai matu idole motema debora bofando ya matu papi itieli mobala debora bwanga mobala debora bwanga ah, debora bwanga azala mobali oui aza fiancé azwi lisoko ya kitoko ya mobali aussi propre propre yo mona namona te ni petit sœur ayaka nazala ah petit na biso benjo parce que tomoni ah obike tosite tokoda osite déjà toyei mambo ya latine tomoni diego milito alongwe ye na mwasi ba démissionner Sarah Tola oyo toyebi bozali ba camarade na Sarah Tola botambolaka nde bosaka eh Sarah Tola camarade na ngai omo Sarah Tola camarade na ngai ah petit na ngai toyebani na la team wata kuna ape ah camarade na ngai te avant loba na pesi na mbote na vrai chéri Alain Finini chocolat partout vrai chéri la plus belle femme du monde sans oublier Mireille Matingo nzembo lekala mingi te ya Saint Valentin asaleli la metiola mwasi pembe Titi Tshibola ah! ya coronavirus mosika na Tshibola mosika onene sesi na bana Tshibola mosika bana pembe bana ya pembe Tshibola ya biso oyo bandi mpo sikoyo na makambo oyo Diego Miliki alongwe Sarah Tola mpe alongwe ye mobilito asali mama na erreur ba mouvement ekoma pasi ba mouvement ekoma pasi te tola wata soki tofanda na wata na biso mi ange mida mwa ayembi kitoko album kitoko osali mabe parce que fallait na Sarah kende Turquie okende okende na place ya Sarah Sarah kuta ngana Sarah toi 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 ndenge monga na star américain na leader américain ye Sarah akobenda po poto ya Turquie okompara nga na ba Sarah toi toi niveau moko te ngana leader ola na kombo na ngai nini ola na kombo na ngai nini ala na kombo na ngai na leader américain Moi je suis, je m'appelle Kiss Njora Wata. Njora Wata. Atola siliki yango emoniki ba démission bike Njora bayeka lelo bakende Turquie. Toza ndenge moko te. Kuna musuka tika liyolela. Toza na makambo ya TV na leki ye lelo ti lobi. Hmm. Na loba ngo sala pona Fally Ipupa. Pona droit chemin. Hmm. Na bakisa mwa implicite. Donc moto aleki nga aza te o oh, sankara naleki ye o oh, mosaka naleki ye o oh, motu bato naleki bango naleki bango na marketing ya mouvement ya kolobela mouvement nga so naye kolobela motu naye kolobela motu nga lokola sankara te alobelaka basani ya wera alobela bana wera te nga nakolobela fali mpo naloba droit chemin mm. naye basani te na bafo ba marketing bapelouse ya wera te nga loba bapelouse ya fali te ye pena ko nazelaki pena na maboko ya kofungwama bebe wawa ewawa jibe nanga papa ewawa mokulu nanga papa ewawa oyo leki na yo ewawa ye pa nasengi ye nobe nasenga fere bolini bebe ewawa ewawa mokulu nanga papa ewawa oyo njora na yo e. Oyo bebe na yo efa. Ye pa nasengi ye pardon. Eh. C'est mon grand frère. Alingaki mingi. Mokolo JB Mpiana oyo tu nasala ya mabe limbisaka na aleki. Nayebi ke na toucha yo. Wana nazo reconnaître vraiment nini natelemi boye. Ah, malamu mosusu nalobaka mpo na vie na TV. Nakoki koloba te. Balimbisaka kaka. Yo mpe après combien 14 ans? Eh, yaya, yaya, fali 13 yo 14. Nalingi ekoma 15 te. Limbisa. Limbisa. Oyo aza leki oyo ya yo oyebi. Totambola na jipe ngano na butu toliaka na yo, toyaka na yo. Oyo petit no ya kati vie. Joël Million excellence. Merci na Ferro Makenene papa Naomi Dikila. I love you. Ya Robi Vwe display. Bon. Abou Samba garçon de chasse na Lyon. Yebisa papi Zila asaka su baventure te. Navandi na ngai okisi nzoka na mpeso mbongo yembanga. Mpo ngai natelemi na Western. Banda atelemaki na Western ti lelo abimaka te na otuna confinement baokanga bato na ba Western lisusu. Soki oki otika ye na Western, papi Zila boni ba niveau ndenge wana. Merci. Merci à bato tout botalaka Kevin Epanda Leketchou osepelaka nango ozalaki vite fait tozwaka njoka mpona actualité oyo eye lelo mpona Fally Ipupa oyo lelo. Hagle. Respect. Mobutu. Le king. Bofongolelanga nzela. Bofongolelanga motema. Bino tout. Bato bazalaka na Fally. Nazalaka na problème na bino te. Je vous aime tous. Omarin concert à Bercy. Hein. Nalala te. Naota bato bakokende ntango akei opesi na ngai takeno ntango akei ndeni ta bato bakokende ata bato bakokota onga nde fai nasala wati mais likambo likambo ezalaka na ngonga nango mpe na ntango na yango ozo comprendre Fally a reconnaître mosala na sa eloko esengaka plaisir yango wana eloko esengaka plaisir yango wana natikala te Fally je t'aime. I love you. Je t'aime. Alors, moi, bolingo ndeti niko safari ya kitoko. Je t'aime Fally, je t'aime, je t'aime, je t'aime. En français, c'est en français. Je t'aime Fally. Tu me manques, omanka nga makasi. En français. I love you. Je t'aime beaucoup. Anglais, I love you. Fally. Tu es à moi. So loko secrétaire abike nga liso za nanga koloba ba Fally te. C'est Richard le Blanc, Mais c'est le chanteur. Ah, bah, nini? Yo za nanga koma ba Fally koloba te. Ah, koloba te bongo te. Soki alobi. Soki pe za pe te. Nga nalingi boswaka na Ferre Gola ezala bien. Nazala problème te makanisa ngai neni. Nazala problème. Mais excusez ba ngai aza na poso tosolola. Moi gentil pour na Ferre Gola. Naza problème na ye te. Soki tosolola tosolola biso. Naza problème na ye te. Soki tosolola ta lelo tosolola biso. Naka problème na ye nde azalaka na problème na. Mais lelo njo. Mameleke kutu na mundiba na nakotela. Yoka na bundia na mundibu ti. Eh Mireille Matingo la plus belle femme du monde. Mais lorsque nous na kati ya ozongi na pa Fally boye tomonaka ba manike bazalaka lobelaka Fally, tomonaka ba Ken mpe balobelaka Fally, mwa mbutu moto ekoti ote ozwa bango na banana ke na banana boduka awa ba discuter manike alobeli na boduka mabe lelo ntango yo oye to makambo nde koya te ka arrive te lelo mpo monaki bango tya okende boye omikaka njura bakende bayoka zuwa te na bamanike Ken ba manike. Manike aza na feti. Ken ba na ba feti kuna njora azongeli basepe makasi. Basepe bakazwa te basepe makasi. Voilà, merci na bino tout bolinga Kevin Epanda Leketchou, bosepelaka na ngai. Ouais, nanga aloba mpona nga na tata.